Passeport na nga bakoti na machine. Heure moko batali nga, bayebisi nga: "Madame, on dirait elongi oyo eza yo te, parce que komona boye oza jeune, mais komona na passeport, on dirait elongi na yo te." Na bino eza nga na motu defa nakondaka, defa na ye monene, motu normal, defa mpe abebaka ka normal boye, obebi mikolo mosusu mpe kitoko makasi. Donc wana baaccessoire na biso bastar. Bayebisi nga lisusu ke non, madame, bayebisi nga trois makambo. Heure bayebisi nga: "Non, elongi oyo ndire ya yo te." Heure nayebisi bango: "Non, yanga." Batali, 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 babi: "Oui, ya yo, mais obi mwa mokolo nabi ya nango makambo." Après baye koyebisa nga lisusu, babi: "Visa no ezolakisa ke oza américaine, ovandaka awa, nde obimaki libanda, ozozonga wana." Soki eza baquestion babetaka, soki ka perdre, olobi e bacomprendre ke aza besoin tikala, po bango mpe balingi na bango esu bato te, e balingi esu te. Congolais abiza trop, exagéra. Babi: "Visa oyo ezolakisa biso ke ozalaka awa, donc ndenge ozalaka, yo opia biso adresse no ovandaka, omatia, okoti no Amérique yango, ozongi na date bino na ya te." Première fois nanga nokamwa nde bolo batalani, babeti anglais, anglais wana babeti elakisi ke obulele makambo mosusu eza bongo te. Bayebisi nga ya misato: "Mama, vérité, visa no ezalaki désactivé lelo na ntongo, qu'est-ce que t'as fait?" Na expliqué bango: nauti Kinshasa na ntongo, naki na Belgique, nasali vidéo direct avec Mike Lecches. Mike Lecches, c'est qui? Oyo bazwaki interprète nabi astar bongo na mboka na nga, acomédien. Babi c'est que à travers naoki obwaka ngunda te. Nakomi na Belgique, olaki chaise témoin, bazopesa ngo omoni ah, obandi kaka kolela, toke mosika te. Bomona image moko na postaki ya fille moko na kati ya avion nga akoti fia na bazongisa ngola, asali 2 ans na Belgique. Fia namoni nga: "La baronne, lobelanga, botikanga te, nazonga." Nasoli na mondele na français, nabi: "Mais du monsieur, comment vous pouvez le refouler? Chez nous en Afrique, il n'y a pas de boulot, on a faim, il y a rien, on souffre. Donc, il faut le laisser ici." Mundele pe police abeti: "Toi, tu n'as pas droit de parler parce que yo tozozongiso nde kini yo oki oloba te." Nayebisi mundele: "T'es fou, ici c'est pas au Congo, hein. Je suis en Belgique, je connais mes droits, hein. Il y a du eh na matina." Mundele policier comprend, abandi okita et puis omoni siko hôtesse: "Non, mademoiselle, la la." Natikaki kaka Karine Mokonzi oyo yambaki avant te, tonton Jive oyo tozoswana, Karine Mokonzi mikiliste. Tonton Jive, nauti kotango monema nde tomona na bafilme oyo, baétage ebele. Nauti kuna Belgique, moi makasi, nzela na Congo taka, nakomi na Belgique, nalongo etriko oh, moi il faisait chaud là-bas, hein? Belgique nde bapoussière. Ah, osepela te. Eh, tonton Jive, omona biso bakosaka biso, yokana o tonton Jive, bakosaka biso va non Belgique, otamboka kuma na lipapa te. Bapoussière momoneli wape moto soki na rapport. Oh, mais rapport, omona ete naolia Macdo latimo, nga na lokwa journaliste nyonso te, latimo nga naza na carte ya attaché de presse, donc reconnu na latime. Na perdre no poste oyo dd, na perdre gare centrale na RTGA d3, natiki ndako ya boye nde mo naa na kini, na alokwa na na poto d4, naza na kini, me batieli nga de ya kar na mai mpo na latime wata, mpo na héritier alinga. Sikoyo naka na kini, nalingaka de yaka mibali yango ya poto oka bauta ba États-Unis yango, baparis yango. Sikoyo oyebisanga nalataka bilamba yango ya poto oyo eza banouvelle collection, hein? Eh, par rapport à kibombila kibosoda, banouvelle collection. Donc nde nalati boye na bana Paris, motu azwi yango wapi? Nakataki yango étiquette lobi. Famille. Papa, 2 heures de retard depuis le matin, moi je ne peux pas manger. Eh, nakotomba makasi. Yasili kaka. Karine asili kaka. On va partir. Não, vai Melhor. Si tu veux partir, On peut s'asseoir. Allez. Non, mais ça fait déjà 12 heures. 6h30, hein. Moi, ça me dit 4 heures, je peux encore manger. Il faut que nous fassions descendre pour nous en Maxi Bio Café Yango akone pas demande hémorroïde ekodimne oyo diabète Une année avant. Sous réserve. Yango te. Kobomba te mpo ozalaka yo moko. Explique moninga so aza na problème na couple. Explique mama te eloko ezobomisa biso na couple yango oyo. Tout ok. Bio café ekosala biso nzoto elengi tomela kaka na bino yango. Force mbetu. Danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona sante na biso. Ezali. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey, la mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Hey, Tracy Mbelenga bro. Kata. Merci beaucoup. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Vous qui avez choisi Juvenal Kibalachou, Kibalachou, Yaba Mokonzi, Mokonzi Yaba Kibalachou. Un grand merci parce que vous êtes très nombreux en train d'attendre cette émission avec beaucoup de plaisir, mesdames et messieurs. Euh, na bateau tout balingara biso, bateau tout balingara elengi ya Congo TV officiel, nous allons vous aider ya kokende yango jusqu'au-delà pour que bozala satisfait par rapport ya émission oyo. Je reçois Karine euh, Mokonzi, la baronne euh, Jackson de la presse en ligne en provenance des États-Unis d'Amérique, ici à Kinshasa. À Kinshasa, au bon endroit, au bon moment, est-ce que euh, objectif but ya kokende États-Unis c'est atteindre ou bien azongi na ba condition nini et tout le monde en parle kosana kosana kokufa otala bato oyo bayina yo bato oyo basepelaka na yo te comme cela euh, exemple oyo typique peut-être toko capturer ya Karine Mokonzi et nous allons essayer peut-être de poser tout genre de questions oyo batu tout bazolanda biso na bandako na bino. Et bon week-end à vous tous, à Nono Mukambu le boss. Merci beaucoup de nous rester fidèles et à mon vieux Chims Kabengele Neymar de Paris, Karina Nzololo. Alors, Karine Mokonzi la baronne, ça va? Ça va bien, tonton Juvenal, tonton de la presse. Eh, on a succès moko. tonton JV, batutu na avion. Kolongwa Kinshasa, Belgique. Bamoni nga. Ouais, vie na yo. Ah, non comprendre te vie na nga esuni nga na vie. Ah! Juvenal ya Karine Mokonzi, Karine Mokonzi ya tonton JV. Nga ah! OK. Na na vie na nga atikali te faki bozwa bino dio wana omoni nde bato bamoni biso boye tobandi te bato baya osepela ata telefone esoni moto oyamba te donc nde eza boye ko bakoswana ebandi donc omoni mpenza mobali ayebisi mwasi ne chéri mpe madunda ah boni boye na otala na okari na juvenal oki ozwa yango te yo moko donc koswana ebandi esala yanga bien na part na mpe na bando félicitation hein parce que euh, na nini kuna na Belgique namoni bato baota ba émission na avion hein, avant de décoller par rapport à connexion et air nakomi mpe nzambe mboka oyo nauti wapi na na badossier awa na New York hein, c'est écrit là air nakomi mpe na New York namoni mpe babeti nga mwa lisolo mpa mwa deux personnes trois personnes nabi bon vieux deya c'est bon kombo façade ekota eh. Merci beaucoup. Valencia, vous comprenez que tous en direct hein? Ah, ya kabona Congo na elenga Congo. Valencia. Yela ba bag na na mbetu ba baga or nzambe. To continuer tonton. Voilà, avec Karine Mokonzi, tokenda nango kaboy. Alors, Karine, au jour d'aujourd'hui, s'il faut peut-être na bateau bazolanda biso, Est-ce que retour na yo ici à Kinshasa, ça peut changer Carine Mokonzi ou bien Carine Mokonzi otikala kaka Carine Mokonzi? Oh, échanger na bakisi deux nationalités. Eh, nauti Belgique mbala moko na mati. Oh. Natikaki kaka Carine Mokonzi oyo oyambaki avant te tonton Juve. Oyo ozoswa na Carine Mokonzi mikiliste tonton Juve. Nauti kota yango. Moni mande tomonana na ba film oyo ba etage ebele. Mo eh nauti kuna. Belgique moi makasi onzela na Congo. Taka na komi na Belgique na longo tricot. Oh moi il faisait chaud là-bas. Hein? Oconfirme que Belgique nde ba poussière. Ah osepela te eh tonton JB omoni na biso bakosaka biso yokana oh tonton JB bakosaka biso va non Belgique otambola kuma na lipapa te. Yo ba poussière omoneli wapi moto soki na aéroport. Oh oh mais aéroport omoni ete na olia McDo na kati ya aéroport. Oh aéroport ya bien otambola oye na guichet 9 bazongisa na guichet 2 osisi na guichet 2 non mademoiselle on te transfère natamboli. Je ne pense pas que oza pe na bato balingaka yo trop na Bruxelles. Oh, bato to balingaka nga trop ba ba congolais bakenda nde Belgique bakoma ba belge. Eza te que heure naoloba mambo ya Belgique na ofinga nga congolais moko ta. Eh, et bon heure baotondisa bato na ba centre kuna. Eya baotondisa bandeko na biso ba congolais baotondisa bandeko ya bato pe bazwa mikanda na Belgique. Mais oyebisaka mondele otika moto ana kota po yo ye ndeko no obina na mokanda. Et Belgique ya poussière nde pona ba belge. Pona ba ndeko na ba congolais eza bato bakenda aboti kuna et arrivé que atangisa bana ne kuna ana mukanda à partir ya kuna ao aider famille facilement na kin yango a préféré atika mais atikali kuna aza na poso ya mondele te so omoni ye bo e revese ke auta Congo rien à voir na matio likolo na bato balingaka nga wana bayebi ke Belgique poussière en fait hein. Poussière ya Belgique na ya Kinshasa. Te nazui ya kin. Eh po kini mutu te ayebi ke kini mpiaka, kini nzala soki poussière aniki ketch par jour deux fois okamwa te. Aoyeba ke mabele ya kini tout sala. Eh Belgique nde ba memela biso Belgique world Belgique fin. Eh bongo te tonton JB. Eh bongo te namoni te. Eh bakende na biso Belgique. Omoni mboka mondele yaka ya mondele. Eh eza ya mondele na ba prince. Eza ya mondele par rapport otonga prince. C'est bon. Par rapport à McDo pe McDo na bango ekota tomate en fait. Tomate ya mbuma qui oh nali on aéroport président ya guichet asombela yanga. Otafuni lipo, otafuni maki koto saucisse tomate na bi ah bon? Olinga tomataka maman likolo. Tomata na biso esepelisa mon boss héritier wata Gogan moto na tembe tembe plus tembe gala ko dominer. Soki tomati esepelisa Christelle Mushiya la mauvaise compagnie ye abengisi nga na Atlantique po abebisa ne vie na nga donc Christelle Mushiya la mauvaise compagnie esepelisa Olga jeune mariée na daddy. Mais apparemment Carine Mokonzi comme si oza na difficulté comme si oza na difficulté ya ko prononcer Atlanta na Atlantico. Eza problème te mbala liboso pe nakende ti oyo ekozala bato baseka nga nde soki nakoki koloba Congo te towuta na Zaïre te eh kuna kaka mboka nauti kokanga yango il ya 3 jours oh ata na prononce na mabe na congolaise en fait hein. Carine Mokonzi depart na yo ya voyage bato tout babandaki ko s'attendre na souhait moko parce que fondateur s'il faut peut-être toloba parrain père spirituel ya ba makambo ebele ya relation na bino ti nde baolatisa yo bac d'alliance juvenal de la presse et Nicolas Mokonzi de la partie tozalaki oh voilà okoma Nicolas oui ah donc na voyage na nga na nsima na nga vous avez changé beaucoup de choses hein oui, ben oui. Oh là là. Mais il faut que tu célèbres yango soki Nicolas koma mokonzi. Ok. Nico Mokonzi. Alors, tozalaki wana. Mais quelle relation y a-t-il entre la baronne et Centimètre? Parce que ces derniers temps, tozo tozo mona lisusu te par rapport à jadis ndenge ezalaki mwa publication chez Sainty fiancé na yo tout consort mais ces derniers temps ezozala te et puis na départ na yo on s'attendait bato ebele banovanda baotala Philomène Lumingo abengi nga mais Juvenal pourquoi même ata souhait ya pamba ya bon voyage te la plus jolie dame Carine Mokonzi la femme selon nani mon cœur apianga nani apianga centimètre a souhaité yo néanmoins bon voyage totikala komona yango to et tous ces derniers temps toyokaka lisusu te na monoko ya centimètre a prononcer kombo ya mwasi ya pembe sokoreke akomaka bougie Carine Mokonzi mais par contre yo kaka centimètre comme si ozowelisa bamakambo bo comme si kaka bajo wana basilimi wana omona bango te to eza nini tout ça c'est dit à quoi? En fait, bonne question. Tonton JV ah c'est bien en fait yo ozalaka témoin oa seul euh, moto oyo a nga naza journaliste en plus nga na mwasi nga na nanga moto ya basentiment oyo basentiment nanga peut-être tonton JV alaka nango te basentiment nanga mpe peut-être senti aka nango te. En fait nga eza ndenge na nga nalingaka nanga soki naobima na motu Nicolas il faut ozala boye oyokanga nga ezala na basentiment nanga Soki nao bima na mutu andi wana senti te na mokili bayebi passe na nga nga sentiment na nga ezalaka omoni nde bayebisaki nga meme na Belgique babi Carine eloko tolingela ko tomoni yo kobanda na yo tomoni yo ndenge owuti na 1 tomoni 0 na yo ti lelo okoma na 9 na 8 pona okomi te faut okoma ti na ba 100 ba plus de 100 mais tellement que tomoni yo ndenge oye ba combo ozozwa ndenge ozolonga yango makambo ezokomelo yango toka na esengo Totalo boye lelo omati avion na misu na biso oyo toyebaki ke Carine a voyagera te donc pona bake bato batalaka nga bayebi passe na nga ke eza ndenge ya Carine meme na mutala na ndenge nini Sainty nanu je crois na koloba ta mosusu na bato nyonso na bima na bango ana moto ya liboso oyo andima facilement ko s'afficher na nga parce que okoki ozala obima mpe na motu moko boye era okepa yoki mais Carine wana ndumba mais Carine mais pourquoi pourquoi ya na bato mosusu babendi eh Abendi nzoto te mais olakisa kaka ke nga asala na internet te kotiaka ba photo na nga mingi te boye na boye mingi te omoni mais sainty elobela ye eloko te yo micro liboso aleki eza ya yo oyo ayebisa yo ke mutu oyo soki Carine a ndumba mutu oyo nanu asala mabe te abanda obambe libanga en fait nakoki biso ezala interview ya liboso oyo mama na nga atala ya sainty mama na nga abenga nga gloire à Dieu enfin ozwi mobali oyo azo supporter et puis azokota makambo na yo Et ndenge assista nga surtout na mambo ya frère na biso oyo abetaka tomate mutu to ayebisa nga que voilà lelo Carine azwi pe mutu a protéger ye que ayebi que c'est ma femme ye ba toucher te donc pona oloba que de un an c'est un journaliste te ye eza makambo na ye te ke soki ata bolingo eleki aposte na page te ya makambo na nga nga ba sentiment na nga Et ye soki balobi c'est dernière fois otanga esi kombo nanga tata ngeli wana te wapi asali emission te abimisi nzembo ya sika te à part nzembo ayembela ye Congo makila etanga natindelaki yo lien sikoyo efalaki atanga kombo nanga esuwe jour na voyager atianga na profil ya WhatsApp WhatsApp baomona te parce que c'est privé po omoni na WhatsApp il faut ozala camarade ne azala na numero na ye nde omona ye na WhatsApp donc euh, nasolani à tout moment na WhatsApp nakoki olakisa Meme lelo na tongo tosololaki donc nga na ye tosololaka dejà bien oyo ke besoin na eza Carine nga besoin na nga ya Sainty RDA tosolola toza na besoin te tolakisa mokili attends attends nalakisa yo conversation ya nga na ye meme ya lelo nanu avoye epa na nga po yo ozala oviva bakobanda obengo po bayeba réellement si c'est vrai omoni conversation nyonso tonton JV ta RZA siko nalakisa yo oyo nyonso nga na ye Na koma nini? Donc po ondima ke amour yango eza ye profil oyo avanda na plus 33 ye eza mama na ye te en plus ye ya mobali mobali azala toujours na mwa charisme ata azolela mais na motema biso basi nde tokokaka makambo te yango omoni ke Olga Père baolatisi alliance mpe mwa ya miso etangi mais est ce que eri alatisi dadi alliance dadi aleli dadi aleli te asali ki kibodadi kibojo donc Nga na mutu ya ba sentiment donc euh, ba mélanger vie privée na nga na musala te. Nga mo nde nalingaka na nga ko mélanger mais ba fan na nga ba mélanger te. Na moni ba okoma ata na ba commentaire ndenge olobi ba ofinge kaza fier yo bebe yo oh. Nayebi te asala nini. En tout cas soki eza ba fan na nga ba osango peut-être ba ofinge ba okanisa idée oyo ozalaki nango que aoloba esu makambo ya Carine te seke bolingo esili seke boye. Nga nao senga na ba fan na nga nayebi ke balingaka nga bayokelaka nga soki bao finga sainty eya lokola bao finga nga au contraire bango il faut bazala wana soki nde mutu afingi sainty bango nde ba declare guerre donc soki eza vraiment euh, ba fan ya Carine Mokonzi nde nayebisa bino je vis que de votre amour bolobaka Carine makambo ematisaka biso tension Carine tozolala te yo oza kuna oza bien mais biso tozolala te mpo opesa position te non senga si réellement boza parmi bato oyo bao commenter que ya kofinga sainty ya ko denigrer non en fait ya kokaa pe ba choc te akoka ba problème te sana na bakofinga na signa so eza ba fan na nga na osenga bino na micro tonton juve mpo nayebi ke eza chaîne site moko oyo etalamaka donc awa soki oleki ya te olobi eya lokola ka mire no quatre coin no moto eyoki yo donc so oleki awa osanti ke mokili monde entier ozwa bapela bacode obanda obotama non babenga bacode wana te donc s'il te plaît bomeka otya ye mise à part voilà. Eh alors Carine Mokonzi. Comment tu partages vie privee na yo na vie publique? Kozua visa est ce que ezalaki kaka important epai ya Carine Mokonzi ya ko poser visa na yo na internet? De un non moto atia visa na nga na internet ya boss na nga mokonzi na nga mokonzi ya mboka wata il faut yeba ke mokonzi azalaka na tort te dejà soki nazui visa na eya grace na ye mais ye Mutu a poste faki na yebisa ye nini papouche osali mabe tein ba ba deux fois le malheur est bon en fait euh, oyo dejà wata asali mpo na nga naleka ba orchestre ebele nasolaka na ba leader ebele oyo basala yango te donc mpo na koloba que oh nga akomaki ti nakomi na New York nakutani na ba congolais Mundele aoloba anglais congolais azoyebisa nga nde oza boyebi ke so obwaki ngunda otikali awa à partir ya aéroport bwaka loba na oke te Afrique pasi nzala musala eza te tikala nakutani na ba congolais bongo 7 est ce que oyebi ke chiffre 7 eya na chiffre moko eyaka ba chiffre 3 ba 7 eya na ba ba chiffre moko biblique pardon et putain bo comprendre malili likolo na na angine na rime en même temps hein poussière à Congo en fait ok Donc pona oloba que congolais moto aopianga boule 7 congolais bayebani te oyo ozwa bagage na ye atali mokonzi oyo babendanga pembeni moi yo nde oza boye ka nde oza obwaki petit okomi américain ozwi mokanda nayebisi bango ya liboso mibale nayebisi ye bango te naseki ere namoni ekomi 3 4 5 nayebisi bango abi eh Donc bino boza na besoin boseka wata à travers nga nga nafungola porte omokili eloba nini héritier Karine ayaki te opekisaki yo na ye mpo bato bapekisaka wata na nga eh? Eh, wata mpo tembe nde etembaka na nga ayokaka trop topekisaki yo na ye toyebisaki yo nini omema yango olaki mata ndo aluka poto omoni te katikali Siko neti nga etant que maitresse po wata adeka maitre jamais bakoki nga nakoki osopa wata te porte d'entrée eki ozala nga te okoki oleka par nga te nga na nga ba journaliste ya internet oyo te ba palpitaka ba pio mille kote oleki ofingi leader na yo po ya na bato bazala pembeni ya ba Jesus ba perda ba eh, bazala ba pembeni ya ba papa chéri ba perda ba poste Bato pe bazala pe na ba leader mosusu na tanga ba kombo te pona leki bango na succès hero. Luka lelo asoyisi journaliste oyo aoko kotia attaché de presse te po ani aoluka ozala na esprit ya Carine. Te mélange qui esala nze vertige. Asoli na Mati mabe, asoli na mwana na soki Mike mabe, asoli na Mantumba mabe, ake Commodore, er mo bomoni ye na na nani Emily, er mo bosutuki susu ana ozala makolo kwa cheval, er mo azo perdre azoyeba te na vandisa nani a contre Carine. Baokoka te. Eh Azui shaka kongo mabe vie shaka kongo ba azwa ba mbata tout moment na siki ntaka no beta na vie di omoni champion matete kote mutshopi auta vie di na trika vie na benda vie donc na matete oloba na ngai eloti na kana numéro 1 na bino nyonso wana baoluka nde esprit o na bi noki oza porte d'entrée te na bayebisi nga baotya na centre kaka 3 mois petit ozwi mokanda na bibi ozela no perdre no poste na nga na la team la team oyo nga na lokola journaliste nyonso te la team oyo nga naza na carte ya attaché de presse donc reconnu na la team na perdre no poste oyo dede na perdre gare centrale na rtga de 3 natiki ndako ya boye nde mona na na kini na lokola na na poto de 4 Naza na kini mais batieli nga deja car na mayi po na la team wata po na heritier alinga sikoyo naka na kini nalingaka deja kaka mibali yango ya poto oyo kaka bauta ba Etats Unis yango ba Paris yango sikoyo yebisa nga nalataka bilamba yango ya poto oyo eza ba nouvelle collection hein. Eh, par rapport à kibombila kibosoda ba nouvelle collection donc nde nalati boye na bana Paris mutu azwi yango wapi nakataki yango étiquette lobi Donc pona olakisa nini? Place naza naza pose na olia bien na bi mama 3 mois na centre 5 mois na perdre musala heure na obima ti nalukaka nasomba TV naluka ndaku ti na s'installer na bando luka musala age ekeyi ti nanu nabali te naboti te ti naluka pe mobali yango ya bien wana nakutani nao na baventurier nao mpo mboka sika mopaya zoba après ti nabotaka ale ti nakangisa mwa mbongo ke nayo beta tour na kini nayo kuta koto ba tonton juvenal ba patron ba cette voiture envie mbala moko nakomi ke eh, seke basimbeli yango kisi eh, mpo basuccès nasala ngai nakei poto na ndo atambwa makolo bango na nsima basali boye te eza bamiyebi te na latime bapoto eya lokola mbula so esko natikali nabwaki ngunda na amérique non namona italie te naka na posa onyata kuna na na posa onyata londres na na posa onyata soki baethiopia siko na latime na onyataka bamboka wana nyonso na pete nakoki obwaka ngunda te nakomi na belgique ola guichesse témoin bazopesa yango omoni ah obandi kaka kolela tokee mosika te baomona image moko na postaki ya fille moko na kati ya avion e nga akoti fille wana baozongisa angola asali deux ans na belgique. Fia na moni nga la baronne lobela nga botika nga te nazonga Congo na soli na mundele na français na bi mais du monsieur comment vous pouvez le refouler chez nous en Afrique il y a pas de boulot on a faim il y a il y a rien on souffre donc il faut lui laisser ici mundele pe policier abeti mademoiselle toi tu n'as pas droit de parler parce que yo tozozongiso nde kini yo oki oloba te nayebisi mundele t'es fou ici c'est pas au Congo hein. Je suis en Belgique je connais mes droits hein. Il y a du eh na matina mundele policier comprend abandi okita et puis omoni siko hôtesse non mademoiselle tu peux là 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 il faut qu'on décolle nayebisi mundele soki na bokitisi décolle pas nakoti lingala nayebisi siko bato bamati avion bana bela baoyaki na bifo toloba makasi toganga mpo fi oyo baye na tonga batube mpo olela makasi avion etelema tuna bakonzi ardoti mpo oti atikali natuni mpe fi yango na lingala mama osali des otambolaka na faux papier mpo ani oza ndoki oyo na ndoki te osimbaki isi na vie nde nini okoki kobota ata tozwa mokanda oza ata na copain te yoka réponse naza na bacopain na bitanda nde baorefule ndoki wana bacopain tala soki balingi barefule bacopain ngo batikali te okangama na copain moko okutani nomoni oyo aza sérieux ozwi zemi oboti bovene ozwi mokanda calmement loko oza na mposa belgique yango onini okolobisaka bato boye tokoti avion banda 10 heures toodekole na 13 heures mpo avion momba totelemeli dossier na bidenge okita soki ozwi zemi te. Merci beaucoup soki ozokita niveau wana ere naloba makambo na na belgique et puis na miso na bango bakiti fi wana na ide bato bapienga nakokai mpe kaka wana nga mpe nakozonga te nakokai mpe kaka wana mpe benge bakitisa nga e nga naza na makambo latime makambo ere oyo na latime poto eza eloko te nga makambo na nga eza mito bapoto bamituka baka eza baaccessoire eyaka siko après boulot boulot no eke e na mati business tonton JV zela nano eh okana somo oyebi business ya combien toi na vacances yaya 5000 5000 euros na dollar eza ba 5800 non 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 ya kokende na nga 5000 visa mpona ozwa yango bakotisa mbongo tosalaki il faut ok ba checking ba nyonso wana mbongo mais eke nango boye en fait donc mpona olobaki tonton JV nalati mpoto poto eza elo te nakoki obwaka ngunda te yango nazongi mpo ngai nakoki kosopa wata te. Merci beaucoup mokonzi ozongi mpo okoki kosopa. Hey! Napesa espace oloba na moto ya tembe na goga bongo oponga mono na obeto na mbata mbebo no ebeti minu mbama omoni makila nano. Mais que pensez-vous lorsque batu bazo loba que Carine Mokonzi boza refoule equipe mobimba boza refoule mutu aza auteur c'est Carine asambaki bien te oyo esali chaine avec un cœur ouvert Carine Mokonzi qu'est-ce qui était à la base ya refoulement ya yo nalobi la Ok, merci. Napesi bambote na mon boss Junior Mawete depuis l'Angola. Ah boss, tu me manques oh là là, bana musala na trop na Angola, il faut batia président sika et il y a bon temps. Napesi bambote na Junior Kabananga okosha motema Chimène Dior. Merci mère po de avia yebisinga ke otindi ba plan. Donc on lata esu bilamba ya sika. Eh, bilamba esombami na mbongo ya jogo, mbongo ya bale. Mère abimisi mbongo na banque a payer. Memela la baronne. Tala sikoyo mutu abongo na kima na est ba otiela nga biloko elandaka na États-Unis. Tableau na ngai na raté ba ketch oyo nalingaka. Ba eh relation neti kabananga na fai na nga na États-Unis eh moi bosani nga ti. Oloba po ba refoulé to eza koseka moto akwei na velo. Moto akwei na velo akozala na boye te. Ah moto akei na ba glacière mbisi ya kokauka choko tibe etikali te mekako na se ah Tonton JV. Alors, qu'est-ce qui était à la base, Karine Mokonzi? Base eza. Okutani na banani? Attends, base eza. Nakomi na Belgique na liki. Ere nakomi na New York. Yabisi na mademoiselle visa na yo ezalaki désactivé lelo na ntongo. Eloko nini? Désactiver visa non non nayebi te balakisi nga babi yango passeport non omoni oyo eza protège ya passeport bango bato balongolaki yango na New York hein, s'il te plaît oyo mambo ya latime osola yango osola mambo ya wenge oyo latime bazwi passeport na nga bakoti na machine heure moko batali nga bayebisi nga madame on dirait elongi oyo eza yo te parce que komona boye oza jeune mais komona Na passeport on dirait elongi na yo te na bino eza nga na mutu des fois nakondaka des fois na ye munene mutu normal des fois pe abebaka kaka normal boye obebi mikolo mosusu okomi pe kitoko makasi donc wana ba accessoires na biso ba star bayebisi nga lisusu que non madame bayebisi nga trois makambo hein heure bayebisi nga non elongi oyo on dirait ya yo te heure nayebisi bango non yanga batali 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 babi oui ya yo mais obi mwa mokolo nabi ya nango makambo Après baye koyebisa nga lisusu ba visa no ezolakisa ke oza americaine ovandaka awa nde obimaki libanda ozozonga wana soki eza ba question babetaka soki ka perdre olobi eh ba comprendre ke aza besoin atikala po bango mpe balingi na bango isu bato te e balingi isu te congolais abisa trop ba exagera babi visa oyo ezolakisa biso ke ozalaka awa donc ndenge ozalaka yo opia biso adresse no ovandaka Omati okoti no Amerique yango ozongi na ndaku na na bino na ya te première fois na nga na kamwa nde boloba batalani babeti anglais anglais wana babeti elakisi ke obulele makambo mosusu eza bongo te bayebisi nga ya misato mama verité visa no ezalaki désactivé lelo na ntongo qu'est-ce que t'as fait na expliqué bango nauti ya Kinshasa na ntongo naki na Belgique nasali vidéo direct avec Mike Leguichesse Mike Leguichesse c'est qui po bazwaki interprète Nabi a star monene na mboka na nga a comédien babi c'est que à travers bon, je suis journaliste na mboka na nga naza star et pour preuve nalakisi bango drapeau babi ah bon euh, oza na surnom étant que journaliste nabi la baronne moto mosusu aotuna makambo mosusu avandi pembeni nzoka abeti Karim Mokonzi elle a plus de 100 000 abonnés aza star mbala moko wana osambisa ngai bisinga bi toti otala eza star wana plus de 100 000 abonnés ah bon oza na baconcurrent nabi ya baninga no bajournaliste na bajournaliste na kongo namoni ata concurrent ata moko to toza concurrent j'ai des problèmes avec des musiciens en fait ba leader na na 3 na nga oyo nalingaka babakisa te balongola mpe te batika ade te bango kaka 3 na na baconcurrent na bamusicien pourquoi te chanteuse nga bino deux fois tu chantes nga bino et mais qu'est-ce qu'il y a nga bi bakanda kaka papa Congo moi bakanda bayebisi nga na bato hein il faut olandela biso tozongisa Congo omoni bango bazongisa Congo lati bakamwa nga bacomprena nga te bango bayebi ke congolais so akomi New York ekomaka déjà batike kaka balelalela nga nalakisi bango ke na argument oyo tu opesi wana ezalaki euh, suffisant te oconvaincre bango te mpo babake il faut zonga non bayebisi nga boye visa no nde eza désactivé wana droit ya okota te biso moko mpe tokamwa parce que na niveau na yo ndenge wa star mpo baanile visa no efaki bacontacte yo mais ndenge ezalaki anile lelo na ntongo peut-être ke ozala mpona video osalaki ere bamoni nde babengi to basignale mais ndenge eza désactivé ndenge okomi awa na ndenge omataki business notaka batuni nga osala nini mpo mata business nayebisi bango te dadi moto asomba ye business moto ainvite nga mpona mariage asala 30 awa na mbongo mbongo makasi oyo ya badossier bayebisi nga boye tozopesa oyo comme preuve kei nango na ambassade na bino ya Congo olakisa baomona ke okomaki na New York na États-Unis bapapier oyo biso tokomeli yo na ke il faut bapesa yo visa sika e soki bango moko baremarquer ke faute euti epa na bango nde bapiaki yo 3 mois petit na biso oza na 6 mois to wana une année bopesa yo parce que tozoluka toyeba eloko nini badésactive visa na yo toyeba te ta kaka bato no ta faim t'as besoin de quelque chose na bi oui na bandi kolia bayelinga bilo tolia na bango na salle mutu mosusu abakisami na yebi ye te baoprésente nga au consul na biso donc mutu oyo consul ya Congo na Amérique yeyo ozwi na niveau my God naolia na consul consul ayebisi nga so ozwi visa ya États-Unis soki déjà ozwi visa ndenge ya yo eza original boye yaka kaka soki badésactive yango ata tolakisi yo na visa yo oyeba te biso nde toyeba biso toyebi place toomona ke eza désactivé il faut zonga kuna na ambassade na bino consul ayebisi nga nini nzambe ezokima ngai consul ayebisi nga nde tozongisa Congo ozosepela to te na bi nasepela te natiki ndako natiki ngbende RTGA. Poste na nga la team atuni nga lisusu baparent no esi baya États-Unis te. Interprète aza wana New York, makambo nyonso ezalaka wana. Mboko Jackson akufa.